Ok. Bonjour, bonsoir. Ça dépend. Nini Boko Kolanda Biso. Biso déjà en direct à Kinshasa sur notre chaîne FAS TV. Partout, Bazolanda Biso Oyo. Naibi ebele Bazolanda Biso Baza Baswahili, Baza Baluba, Baza Mungala, Baza Banani, Bakongo nini. Je pense que to yelebino na message moko oyo ezolobake kobosa na te mokolo nini papa tozana 18 mai concert tozo célébrer na zo mwe mwakaka dimanche 18 mai na commune ya Kinshasa et pas Jonathan Kabala croisement plateau Kabamba et plateau Dodoma numéro 74 tokozela bango poto ya célébrer na zo mwe mwakaka elongo na bango bozola na ndenge nini leader azoloba ye moko leader awa tobengise na émission na biso po tofongola sikoyo po ke bomoni ke ba émission na biso bantumbebele bakomi déjà ko ndimango ke FAS TV akei Kinshasa pamba te akei kosala musala na ye oyo ezo continuer bana mboka baza abonné na ba continuer na ko partager na ko like ndenge na ndenge tozo yebisa bino ke toza na milulu moko bandeko balandi vraiment les jours wana obosana te affiche oyo bozomona nsima oyo affiche oyo bozomona numéro oyo tozotia na nse mpona contact soki obosani adresse tozo répété toza na komi na Kinshasa toza na avenue Dodoma plateau croisement ya Dodoma plateau pena kobosana te oyo numéro soki tokomi le 18 obenga déjà ke awa na bosani adresse yaka boyamba ngai tokoyamba yo na numéro tozokoma na nse oyo ezoleka na nse ya écran ya bino pena bawe bazolanda sikoyo Kiswahili nayebi te bosoyoka makambo oyo nazoloba banuka mpenzi nyonso bozolanda banakolandi boyoki ndenge nini tozoloba message ezoleka partout toza déjà en direct avec leader Confiance Walesa. C'est lui qui a fait confiance à Dieu. Zambe na ye asali confiance na ye po ayembaka bien boyoka ndenge nzembo na ye elekaka bien ye moko akotia kapele na ye awa okoyoka ndenge nini tokozala na Benjamin Kayombo l'homme de Longola ba Ange tokozala na Mike Flore l'homme de Tungamjila pona mita oyo azana nzembo moko abimisi sele muka chibula voyez bien akozala wana toza déjà na frère Delphin Mukenji Chimang l'homme de Cordia oyoki motema na ngai motema oyoki déjà tokozala wana toza déjà na Valérie Ntumba toza na yawa akozala toza na ele dize vraiment tokozala déjà wana bon nayebi te message nini ya suka leader Confiance Walesa atindeli bana nzambe bazolanda mokili mobimba boye papa yebisa bango message ya suka nazopesa bango merci na kolanda biso na direct ya yambo na tosilisa na kopesa apôtre nanga moko Jonathan Kabala masha Yesu tata oyo andimeli ngai mpona sala mululu epa na biso na ministère fait plus nazopesa merci epa tata moboti na ngai Emmanuel Mulumba Ntambwa nazopesa merci epa mama Chantal moboti na ngai nazopesa bango nyonso mbote par rapport yake tozala wana 18 mai tozanga te baoyo baza na bakiste baoyo baza na maladi oyo ezwaka solution te baoyo babota te boya tokoyemba na molimo nzambe akosala bikamo mokolo wana tokozela bino boya toza wana po tozela bino toya kocelebre na zo mwemwa kaka merci beaucoup naza mwema cela veut dire alobi na Kiswahili azangisi na Lingala na Kiswahili bazoloba ke miku mwema Mungu ni mwema cela veut dire Mungu ni wa kushukuru wakati wote wakutukuza wakati wote hata kama uko mgonjwa ukuya pale hata kama uko mudhaifu wa nini na una kani ukuya pale tunakuita sema pale utaona mkono ya Mungu ya kweli avec l'homme de Dieu Jonathan Kabala avec les invités d'honneur et les invités spéciaux Benjamin Kayombo l'homme de Longola ba Ange Delphin Mukenji bazola wana vraiment milulu wana kosalema kitoko parce que toza na commune ya Kinshasa ata soki oza wapi commune ya Kinshasa soki otuni ba wewa banto oyo ba montar ba yebi bien que commune ya Kinshasa
ezalaka côté boye soki otuni bango na plateau avenue plateau croisement avenue plateau na Dodoma bakoyebisa bino tozaka na coin déjà okomona déjà affiche wana ya ndeko Confiance Walesa. Soyez bénis de Dieu. Bantozo tunaka kasi ayembaka ndenge nini ye moko akoexplique ndenge nini ayembaka kitoko ba moko na yebi niveau na ye sikoyo ndenge bozo tuna il faut boyeba ke ayebaka ndenge nini ye moko ayemba ndenge nini ayembaka non zembo na biso ya nazo mwe mwakaka nazo bete extrait po bayo landanga bien